John Sambi, John de Leopard. Yo bandeko, napesi bino mbote, mbote vraiment. Nzambe apambola bino, bino tu naomona bino awa. Nayebisi bino, Nzambe aza na bino. Lelo sabalo, bon weekend na bino tu. Tokotaki déjà weekend. Ndeko na bino John aza na bino, bandeko, na ndenge ya idéologie kaka. Avant kobima, topartage mwa moke. Nalingi natuna bino kaka mwa motuna ezodérange, na omona yango mwa bizarre. Bandeko na ngai, nazotuna kaka motuna oyo: est-ce papa na mama soki bakabwani, na bana mpe bakabwani? Eloko wana sikoyo namona yango ezalaka trop chez biso bazet. Nayebisi bino, bandeko na ngai, malgré tout naobima, topartage kaka mwa dime take. John Sambi, John de Léopard, soda na bino, sapeur na bino préféré. Bacouple, toyebi ke kokabwana, kokabwana yaka mpasi, mais quelque part mpe ezalaka nango bien, mpo moto to akomi libéré, aluki asala chemin na ye. Mais remarque nasali, biso bapapa ba, nayesi bino, eza chaud. Ozala na ndeko ya mwasi, bokabwani na ye boye, amopimela otalaka bana. Bandeko na ngai, na comprendre makambo oyo te. Bana, makambo ezalaka mpana biso bacongolais to mindele mpe bazalaka nango. Omona mena yo okabwani mpena na ndeko ya mwasi to bazuwa ya bino mbale ekiti ti pa bana. Eloko oyo naomona yango eza trop chez biso bazeti. Faut toboma moto eloko wana. Bandeko na ngai, tosolola nao lisolo mwa moke. Omoni mpena papa akabwani na mama, osundola mpena mama na nyonso ko na kolamuka bana nao moko, oyebi nde balamukaka te. Ata so toza na poto, yango nde bafuta bango so kafu wana so 180 € wana, so bafuta bango combien, yango nde ebongisa bomoi na bango. Ata topesa, ata tu topesa ata nyonso te, mais ne fût-ce que ata miliki, ne fût-ce que ata mwa geste, ata mwa appel, esalaka mpe bien. Loba nde mama aza na bavie na ye, mama alingi te ozala na contact na bana. Mais soki mama mpena comprendre na vie, mama oyo mpena aza mayele, ayebi ke bana na ya yo to mwana na yo to bana na yo, aotika yo ozala na contact na bana. Mama ayebi makambo. Omona mpena couple bon, tokabwani mpena boye, aya papa na mama bakabwani, papa akipaka ata bana te, banda na 0 ntina 18 ans, ti bana basisa banchike, papa akendaka te kola bana te. C'est pas normal, bandeko na ngai, c'est pas normal. Faut tokendaka ekola bana. Ata okabwani na mama, mais zwa bacharge na yo, meme kuluzu na yo, baza bana na yo. Ata okutana na mama te, oasuna droit okenda palo wana te. Barendez-vous baekole, faut insister. Barendez-vous na makambo, faut yo ozala etake parent na ye. Omona mpena baparent mosusu ko asundoli na rendez-vous ya ekole, baparent mosusu ko na rendez-vous mpena oyo fale okendaka kotalaka, ata olandaka ata vie ya bana na yo, olandaka ata évolution ya bana na yo. Mais non, il y a des parents vraiment irresponsable te. Nayebi te ekoma susu John azofinga, nafingi te, mais nayebi te so tokobenga yango komboni. C'est pas bien. Bokokabwa na mwasi, okokabwa mpe na mama, mais zala toujours, zala na courage ya kolandelaka soin ya bana na yo. Zalaka na courage wana. Banoko ebele, omona boye te, yuma wana. Oh, yo ozolandela bana to ozolandela yuma? Ozolandela bana to ozolandela mobali oyo ya mama? To ozosala zuwa? Zuwa eza makambo mosusu, mais bana mpe baza makambo mosusu. Na mwa eloko wana, biso bacongolais tokocomprendre yango nde te. Tozala baresponsable. Tozala vraiment baresponsable, tozala baresponsable yango kote na biso na bapapa. Okabwe na mama, mais landela, landela évolution ya bana na yo obotaki na mobali na mwasi. Landela évolution, kotikela mama charge te. Malgré tout, na poto basi bakoma mibali, mais totikela bango mpe charge nyonso tu te. Yango yango oyo basi bakoma mibali na poto, bango yango oyo ngai, yango ngai nalobaka, nazonga bebe na poto. Basi bakoma mibali mpona bapapa totikili bamama mikumba ebele. So otiki mpe mwana, ntango mwana okola, mama mpe otraite yo papa irresponsable. Soki olembi, po nini avanda mpe na mwana wana? Non. Un beau papa, un beau parent, kolemba te, luka stratégie. Ndeko na mwasi bobotana ye oyo, mwasi bobotana, aza bandeko na basi, aza na basœur na ye, aza na bafrère na ye. Luka stratégie. Ngai ekomela ngai na luka stratégie ntina ko rejoindre. Kutu ekomaki à peine na mobali oyo ya ex wana, mpo boyebaka évolution ya mwana. Eza kiyuma te, eza nde oprotéger mwana yo. Yo vie ya mama etali yo te. Yo ozolinga koyeba évolution mwana yo azoévolue ndenge nini. Mwana yo mpe ntango azokola, azoyebaka papa na nga asalaka boye, papa na nga atindaka boye, papa na nga asololaka na nga. Mwana oke mpe na idée na yo, c'est ça. Ezala te ke totikeli bamama lobilobi siko bana yango, lobilobi so babongi, bamère balie bambongo na bango, obenge mfumumi. Bamère bamolia siko bambongo ya bamama, tobenga yango sikoyo nini? To bamère bamolia bambongo ya bana na bango. Yango moni bamama baodomine biso na bapapa oyo bacomprendre na je te. Oboti na mwasi, landela mikumba na yo na ndenge ya mabe te. Bapapa, tozala bongo na ndenge ya mabe te. Tozala vraiment bongo. Obotaki na mwana bato, sombaka ata mwa miliki. Totikelaka CAF te, totikelaka oyo bapari te, totikelaka leta te, totikelaka kaka sociale te. Toyobwakisa bana, toyokoma soso mobali ko oyaka otie maki po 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 pa okei. Soso mobali yo oyaka otie maki pa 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 okei. Ah, toza soso mobali yango, natalaka ata lisusi, Évolution balifanto, c'est très important. Baparent, tolandelaka évolution balifanto na biso. Ata toza na biso bata bashow, évolution bapetit, faut pas tobukanaka nango. Évolution bapetit mpona kote na biso bapapa. Soki mwasi aza impoli, luka ata ndeko na ye, luka ata ndeko na ye, luka vraiment mpo to elowa supporter caprice na ye, po ya kosa mpe impolitesse. Mpo bamama mibaka bongo, omona zuwa bokabwani, zuwa akomobomba bana. Bamama mingi babongwa, bokabwani, zuwa akomi kopimela. Omonaka bana abomba na bana mikolo na mikolo. Yo na okabwani, okabwani so na bana, mais non. Sikoyo ekomi sikoyo makambo mobali nde eza motema monene. Bapapa nde toza motema monene ya kosolola na bamama. Soki ezosimba pa, oyosimba na mama te, luka frère na ye, luka sœur na ye, luka famille na ye. Soki famille esimba te, luka entourage na ye. Kobukana te, bente okende école, faut olakisa koza parent na ye. Kobukana te, école vraiment faut bayeba te. Toyeba papa, toyebi mpe bazalaka so bien, toyebi. Oui, c'est très important. Bandeko nanga, comme conseil, makambo na biso balove esuka mpa na biso, ekita mpa bana te. Toboma je makasi, tokobeba na biso, mais totika na bana. Bana mpe bana mposa baseka, bakola bien lokola bana bato nyonso. Ezalaka mpe bien te ya mwana mwana okende ekole boye, amoni mosu papa na ye na mama ne propre ya bamaster baye ozwa ye. Ezalaka mpe mwa, esalaka mpe mwa bana ntango bakokola baimage moko boye mpena boye, bana bango infection papa te, mpo mama bana kokotie bango bana na âge ya moke. Siko bapapa, faut tolamuka. Bamama malamu baza, bamama mabe mpe baza. Siko bapapa, tolamuka na quel sens? Caprice ya mama, makambo ya mama, kotala yango kutu te. Yo luka ndeko na ye, toluka yo otalaka mama mwana o yo kutu okoswa ata na mobali. Biso nde bazali wa tomona puswa na mobali to mobali ya ex na yo. Yo ozomona yango eza gênant, eza gênant te. Ozoluka no oprotéger bana na yo. So otimba po ntango yo osololaka ne mpe bien, omona mpe bana no mpe bakola na éducation bien. So aza papa malamu mpe mutune esalaka, aza mutu moko boye, mutu pene esalaka, bose comprendre bien. Ekoma kutu oli obengaka mama, obengaka ku ye, tobengaka ye mpena soki komona yaki nani, tonton Jean. Boni tonton Jean, santé nini? Boni bino kuna ko? Ayeba mpe so barapport. Ouais, biso mpe bien. Oh, pourquoi pas? Ekosama nango eke yuma te, eza na oprotéger avenir ya bapeti na olobi, mpo bapeti mpe ntango bakoli, bazwa mpe conscience, bakóma na bacombo. Bana mpe, bana biso mpe mo mayele, bakóma na conscience bango mo banobenga mpe papa na bango bongo. Yo so osololaka te, yo tiaka zuwa, yo kaka zuwa. Ah, vandana azala na yuma wana, John wana yuma wana. Oh, papa, ndeko nanga, totala mpe intérêt ya bapeti. Yuma bien sûr, mais bapeti sikoyo, bapeti totalaka mpe intérêt na bango, c'est très important. Bandeko na ngai, bapeti, les enfants d'abord. Otali no intérêt na bango ya biso so tokopotana na biso, po ngai no toyebi mabe na malamu. Bana baza ba innocent, bayebi na mabe na malamu te, baka bavictime, babotami kaka mpo basufaka kaka. Tosouffrir bango nga non sans le savoir. Mpo nini bazoba na biso epola omosemesa, bamisusu basololaka te. Oh. Bien sûr, so bosololaka te, mais sola ata na famille, sola na libota. Baoyo baza mpe na bachance, bamama, bamabokilo na bango bazawa, sola ata na mabokilo. Otikaka te, ah mama, nga ata 100 € par mois mpona bana na nga, ata 100. Bapapa mosusu batikaka yango te. Mo ata 100 € mpona bana na nga yango oyo, mama na bango alukila bango te. Ata mama bango kodiscuter eza moke bona boye, yo etali yo te. Papa, yo simba nzela, kende. Soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye. Salaka même geste, salaka même geste, c'est très important. Bandeko na ngai, c'est très important. Loba nde mama azala ndeka moto mokomprena, asalaka boye, mais luka bato, luka entourage. Faut ma osala effort, c'est pas facile, mais ntango mpo osala effort, Nzambe mpe azomona. Soki ye mpe ana okotisa mwana makambo mabe, mwana mpe amona mpe epesa te, mpo Nzambe aka juste. Bon, yo so osala effort te, na babebiselo bana yango. Omoni bana ebele bazobeba mpo wani? Bana baa baméchant koleka na baparent. Omonaka impoli, omonaka teti, ozokomporte mpo wani? Mona akomela yo teti na ndako mpo nini? Yango momona de babilo mo elekaka na pale, baméchant. Mwana da motu ebeba, omona da mwana moke da teti, motu ebeba. Bapapa, toza bapapa, toza bapapa, tomitya na place na biso bapapa. Bambuyema ezangaka te. Ngai ndeko na bino saper, moto adélire, motu kutu deux fois kutu te, mais état d'esprit. Tosolola, bandeko na ngai, na ndenge afo te. Kosolisa beau-père to ya lifanto to eza kiyuma, eza kiyuma te. Eza nozoluka protection ya bana na yo. Obotina mwana bato, bana, exemple, obotina fie bato, bana misato, imagine, to bana 4 to 5 to 2, même moko. Otikanu mwana bato to yo kontaka CAF to mbongo ya social. Bato ya France te, mbongo ya social, mbongo ya leta futaka yango wana. Yo bule bana baobotama nango, baokola nango, vi na yango. Mama bango alia mbongo, mama bango alia mbongo. Yo una ozwi makopo na masango, fungolo bai, mama bango aliaka mbongo, mama na bango kuna aliaka mbongo. Oyo eza mai ya bandeko. Taka alobi nayaki mwa libanda, mwa mai sikoyo elave lave quoi. Mama na bango aliaka mbongo, mama na bango aliaka mbongo. Eh. Mbongo ya nini wana? Mbongo ya leta, mama biso oyebi yango te. Ata ezali yo so ogane ya 1000 €, longola ata 200 mpo na bana, 800 okaboli na bacharge na so otika ata na 100 obombi. So ogane ya 200 €, longola ata 20 € mpo na bana na yo, sombela bango ata miliki. Eza très important, eza très important. Bandeko na ngai ya biso bapapa, toza baresponsable, tozalaka motema monene. Stratégie nini mpo toyebi mwasi ndenge nini tosololaka na bino bamama? So oza na stratégie, okoencadre bana no bien, ozala na bana no bien. Yango moto ya très important. Tosalela mingi mutu, tosalela mingi bastratégie. Omoni mama ayaki na gauche, yokende na droite, ozo évite ka baproblème, ozo évite ba tolingaka te tokoma batribunal. Omoni mpena mwasi akomi na niveau te, mosaka rien, mwasi aki kofundo na tribunal. Pourquoi? So onopesa ata 50 €, ntango akotelema waki ofundi na tribunal, na Nzambe ya likolo akondane ye. So opesaka ata moke, c'est très important. Opesaka ata moke, loba mama mpena boye ne contact na yo, ou bien moyen eza te. So ye moyen vraiment, mon frère, ma sœur, kota basi boza motema, bofungolela biso, bokipaka vraiment biso bapapa te. Kote na biso mpe bapapa, tosalaka effort, tozala motema monene, tozala motema monene po monde erreur. Bapapa, bandeko nanga mibali, toperdre bana. Omoi mena mwana o moko omona na infection ya moto mosusu. Nani okomelaka nani na Bible? Joseph akota Bible mpo abokola Yesu. Tobosanaka histoire te. Joseph akota lola mpo abokola Yesu Mesia, moto akobikisa ngai na yo, Jésus Christ de Nazareth, oyo akosunga ngai na yo mpo tozala na libiko, mpo tokende lola. Nde tokokota lola. Sikoyo moto abokola ye, papa mobokoli innocent. Mbote na bino tu, ndeko na bino yeyo John Sambi, John de Léopard, taba na saki te. Bozala bien quoi, nakei.